Lexi déjà ambiance eza awa déjà na plateau na biso invité na biso déjà bazali mais tozo déjà ko présenter bino kala mingi te mais tozo déjà bango to désinfecter nan parce que babi 1 mètre so respecter 1 mètre oui so no désinfecter nan ouais yo déjà siminga no désinfecter non mais au contraire désinfecter ko ngaza na wanga magamba ko simba ka biloko na minute mama ya mutu eza lisusu te mais yango na pesi bino so mutu na mtaza na ba provision na yeko soko za na ngote seko zo tosa te ya solo comment ça fait si malade balubi ka batu fo basugula maboko mais bilia toujours lia yango te Jumon ibunga usuguli maboko ibi kwangeza pembeni pondo eza pembeni mais biso bon, et ça bien tellement balubi malade yango izana ngo na fadis fruit na fadis. Oloba déjà. Na lubara yango. So suguli maboko ikimina bon tout ça. Oui, pour na ko réveiller toujours moral ya ba téléspectateurs na biso na lingi bo se présenter. Lianza se présenter nan. Bon, ngai ambotena se présenter. Au moni ki na se désinfecter na ino. Na ino. Pamba te maboko oyo simba bo muponje simba bali noe simba biloko ndenge na ndenge. Yambotena ya wana sukolaki na semeki masasamba na ngai eza maboko moko fona désinfecter ngo na ino. Na désinfecter ngo na na plateau RTGA si mande siko to se présenter. Ngai na kenaka musika te. Comment ngeza un peu compliqué mais bo supportant. Comment ngeza lianda li sofote bo sonja bolingo la misamba. Misamba hapana lu nyama za masida kasomo te. Na suka wana tena ba parana ngai na mboka na botama. Ah. Natanga mboka. Abotama mboka ninyo? Bon, ngaza moto Equateur na botama na libinjati. Oh. Mama na ngaza mosokote. Yuma mboloba. Oh, eza ebe kola mote. Na micho na ona ni mama na ona ni. Na micho ne ba wala na ngaba biki mama na ngaza musoko. Papa na ngaza libinja. Papa na ko mona likinja, mama na ko mona masopa. Oh. Bato ba yango très bien. Mais siko komo mulaibo boka ngonde libinza linini. Libinza ta mboka, eza be kolo. Yosko lianza li sofote. Lianza li sofote bosonja bolingo la misamba, misisamba hapana lwende. Nyama zamba sila kasomote. Yeah. OK. Okombo mulaibo na yebi ke ba téléspectateurs bakangi yango po balela au perform. Papa Landry, on s'est présenté pe na batu ba bazolanda. OK, merci beaucoup pour la parole. Na yebi ke batnyo su ba olanda biso na minute ba yebi na nya face na bango. Un mètre. Oui. Imaginez na banyama ba respecter 1 mètre. Oh, somme. Na émission médaille mystique. Nyama na émission mwa monika place muta asega inte. Nyama mbangu. Ça va bien naï. Donc c'est l'artiste Ndombe, Landry Ndombe. Boyebi artiste Nabino donc voilà quoi. Tintin. Maman. Tintin. Maman. Se présenter kanalinga ou se présenter pour Nathalie. Yo na lubarata ba bomi lumière yo kumona na kaka. Ah bon? Yango wana batu nyonso oyo bayebi nga Tintin kisanola yeyo. Abetaka ye mokuta abetaka na mbinzo malheureusement mbinzo za opéré. Mais azo opéré solo ponyo ya solo. Batu ba mona okaloka ba aventure. N'est-ce pas Bengoy? Ba mona okaloka ba aventure. Te ba aventure te mama. Na minute ndenge tuzulu ba boy mbinzo za pena basala ki mapetation. Balandela ki embrayage ya biso mibali ya. Ebandai kusali susu bien te bangumba bandai kumatali susu te yango docteur alobaki te fois réparer. Bangumba ni. Accélérateur yanzo tunayebe baki. OK, d'accord. Oui, Lianza. Maman ngai. Et là nous sali pour la sensibilisation. Na moni opose qui na gel désinfectant na yo pour nous désinfecter. Est-ce que ba tournage zo le kande ni kuna? Bon, en tout cas, Mikolo tournage to arrêtaki par rapport à Nengi baboui ba makambo ba entourement. Surtout aux tourner batondaka. Alors tout ça il faut arrêter nos tournage par rapport à ma sensibilisation dans le lelo. Au moins si tu tourner le lelo mona batondi et mettre zo banate. Alors pour na koboya ba problème mona to arrêter nos tournage, to va na ba parler. To bi que tant mambo aussi là, to zo ba tournage mais sauf que chance que na ba tigor na surtout dans la biloko ebelé au to surtout tourner ebelé au le sur tato vendre le 3 mois 4 mois, to na provision na biso. Mais biso to yebi ke bilo dépendant na ba to poto. Mais est-ce que et handicapé moi mukite? Oui, handicapé ba koti yo. Handicapé te. Bato ba buka bela mama ko maboko. Handicapé na sens que bo tourner te na sens wana. Ah, bon handicapé au sene makamba. Tozana kati ya makambo, tozana kati ya makambo te to ko tourner te. So ju handicapé bato ba sani. Oui, un mois de sensibilisation. Un mois de sensibilisation na roba boy. Oui. Sensibilisation est occupé sikate. Oui. Corona est un sikate.
corona esengi boye na mwasi na ya ndako Oh. somba mbeto eza na dimension ya 3 mètres 40 olali mopanzi boyo tiki na mwasi na espace ya 1 mètre ata na mbeto la na kashine zipango les standards zo ka mètre ata ke o mona te olali place moko boye il faut attendre ko na yo faut 1 mètre omoni malade équipe te ke onde ko na ngai e zo ete pas ndeko na ngai made équipe te na mutu tout o ata onde ko na o mwasi na ngai yo mutu zaka omoni mutu kike bisu sali e ko kanga maya na litama mais bato beso ba pesa ba bisu o bazangi ko yeba corona ko zo ata na litama awa na monoko na maboko na makolo pe osele rere mo corona ki pese ko tate bino bolinga chaque temps jo lo boko bizu izama be makasi ngana botama na zamba ngana botama na zamba ni yango zamba libinja ngana botama na zamba libinja moko mona te ngana mela ba lusikile ba mpombe baba na mena baba baba li hau o mona te nazo moningai ngana ko banga maadi mususu maadi mena ko banga maadi mususu na ko banga ngoto bi poani ngana sukola na manyaka nyaka o manyaka nyaka ngai disofote na sukola na manyaka nyaka vedi na mai oyo bazo ka sala ka ba kisi ya rejeter maladi nyos tu na kata village na biso ngai me akopo na meli mai na kopo papa na ngai oh na peso permission kota na peso tango na koti emetre na kubanga kopesa bino mbote ya liboko na boyi nazo yango bongo ngai na bangite boyi bakomi batela na yo pe yeso zobanga coronavirus oyo mobikisi message no non de pour la sensibilisation yeso côté libiso ka boisi mobikisi ya koti pona koloba na bino boye boye bana kosokola maboko na bino tango iso obeti tour ozongi na ndaku osokoli ayo maboko ouais désinfectant keba na tutana tata ata ozali na posa kolia mbanga oyo mama lambi liango na 1 mètre. Merci beaucoup. Na lobi na bino na lycée. Merci beaucoup. Merci Mobikisi. Désinfecté nan. Na sokoli déjà maboko mingi awa. Kuna pe déjà na se désinfecté. Merci. Oui, bien on a remarqué surtout le cambo ba kashine. Kashine iluki problème na secteur na biso. Papa zotala mubimbane 1500. Abana na kashine to abana na fufu. Mais na remarqué que papa wana za intelligent. Batu ba meki kulubila mais na remarqué que papa wana za intelligent. Na place a kashine papa wana zu soutien mongu ya mwasi na ewo ya sale la galisu soutien. Amoksone yango yokoli kambo alata libundi mongu wana ya soutien akanyangu komi kashine batu bayibisie me ulati soutien ote bakashine na bangu za na chance te oyo kutu bien nazo yoka sola libere mwasi na nganzela yokoli kambo tango atie bongo azipi tolo na loko mombe mwasi ndalata na soutien ya mama mo teke oji corona na sima soutien mama na yo tala makaya yangu wana yozo utiliser kashine quand même kashine yap o bazo chaboy awa pona ko éviter ba poussière na ko éviter ba soyi ezwa na kashine bon na zamba na sala ngasa ka makasa mpombe makasa pombe ne makasa ni kaza moto libinza nga moto libinjati nga nyoso sala na ko protéger mais na site makasa hein mobikisi elo nyo yelibana o ba vandi ba noso ba vandi ba Holanda solo na ekolo bala bango na nubami batela merci komi batela eleki ata chloroquine wana bayebisa kibino soki yo mibateli yindule ekozala mosika na yo kasi soki yo mibateli te bamama yindule ekozala yindule okenzela kitambo okenzela ya necropole okenzela ya kinkole boyebana komibatela yambo tata batela bino batournage biso tozali kosala ba tournage te tokatiti na écoute émission na mutu makasi nandeni po yo insistaki opanzisa ngo na ngai otindeli ngai vos ya Pedi Pereira Pedi Pereira tant na yo ki voice na ye na lengri na tiki kembo ya tata na lobi na kitiku n'est pas honorable plus Mwabilu c'est le refroxélérie eza lokola yango ngai yo nazali nazomona fiesta mbuna mona mukolo na victoire azola ngamba chances si mokoli entela bilomba kuna ngba mbota ngwa ni mbota nini mbeto ngai na nini Pedi Pereira ya nini na coronavirus na bi motote kuna ya tote ma oyo ta president tele sikana chili yaza tele sikana chili yaza faut te respecter malade yango vous avez raison papa po ba maladie ya coronavirus oyo
tusele nguma sekite ngana yibi kutu na centre moko kaka kote na biso wana ba yibi kusala be examen na bangu bien mais ba kosa bango ba jeune moko bazui fale baya na sel na Cyril oyo basengaka wana bango baluki mwamba oyo kukana na couleur ya sel batiangu na mulangi uyibi centre wana pe ba vérifier bien te batala boyi bakangi mwamba na malaria de plus bongo soki corona ikoti kuna babuye Tintin masolo o Tintin zobeta abetela nguba na maternelle Yesu ata tokosala boye ata toza koloba bato bota biso na banda kuna minute oyo sukola maboko respecter yango eza ba ventilité sukola maboko uyibi likambo kusukula maboko wana tusalela yango debate talanga na zana intelligent papa moko azotambula kutu na savon mbuma oya mbuma place nyonso ya komona pompe asali mabete ata kibolabola tambola na yango mais Lianza, et l'on y met biso na tongwa, pour ça les sensibilisation, Tony peto seka, moi mketo seka, vraiment la banda, pour confinement, oh yo bato va na banda, kuba sekate. Donc les lobes biso to invité, bino pour vraiment bosser la plaisir, na ba téléspectateurs na biso ba Hollande. Na bino be katakata. Katakata di korobani. Tokata tout ce qui est coronavirus. Tokata tout ce qui est alors que ça te coronavirus. Tokata masasamba, tokata contact tokata ba relation inutile tokata ba mbote inutile tokata ba kosu inutile tokata toyemba lelo ozomona tokata corona malem ngana yobe na katakata okomona moto ko tata nga habita ile tata nga likinja bili yanja ata siko kotambola kata ba relation inutile ada mobiki sio na kata ba relation na ye kata baoba ngainde na kate ya yuli yanzu bakate na bombela yo nazala ka kutu na affection na yuli yo mona nga deja na bengi yuli susu na chumbo tala lianza o kopesa nga kanda na bimisa bitu kana nini tala lianza kana nini miso batu kana nini nga kutu nazala ka na affection na otina bombela tangu mula na zana affection na yo lia kana nga mela kana nga kingi yango ngata luti chokopi makambo kuswani ya na remarque na makambo ya bakangi na kobengi lo Tintin yango bakangeli ba église po ngana remarque jour wana zulika na église moko côté na biso pasteur bandimi tina libanda batu plein mais pasteur wana zute ya bangu na deliki ngana lubi deliki yo kikuka bangu bangu ebele bongo kaka deliki wana kikuma tana protocole ite misile ozomona yango ngana koyemba boye oh kata corona masasamba kata bao esmi ya distance kata bao bambote zangati na o kata bao sola partout kata bao Chilo papa na lula tika bamkate kata bao bambote zangati na kata bao nakokaka na nga zembo yo te nakokaka na nga yango te nakokaka na nga yango te nakolongola yanga bilamba pamba tala mokolo mosusu nazalaki na Jonathan kinaka 5e race na Justine Chala ntango nayoki kaka katakata baoba ngai natikali lokola bato bayaka na mokili nazalaki lisusu na elamba te na nzoto yo lobaki na nga na katati bongo nakotika elamba na sengleti na nini ilamba te kokosole zanga tina kata bao bambote zanga tina kata bao otambola maboko pamba kata bao osala na monoko kata bao otokata badisata pembeni kata distance yaza kubosana mingate kana za kuiba ya metro ngai nakukubosana nyoso kasi MST Mobixio po bangaka. Yomoni ngai nani ngulu obolia kala kapela na kwanga abanga te nazali na mosuni mai makila soki na betili baku na kozoka soki na tutalinga na kovimba tikanga ina banga abanga te yolingi yimbule yimbelanga Hello, nous même sur notre temps à l'élo. Ok. Merci beaucoup. Donc, comme conseil, Zaraki, tout se protéger contre. C'est qui s'habille sur notre travail. Tout c'est canal. Ok. Et là, il peut s'y passer des années. Donc, on a imaginé na mutalibo mazu conscience à corona.
Vraiment. Bato maboma mibale bakutani na sanzete. Abeti muninga na ye. Anya bete boya zongi sima. Ebisete ko betanga to roza na corona. Tala mutaliboma. Mutaliboma. Abisi muninga ne ko betanga to roza na corona. Azongi sima se retiré. Atunye yo liboma no esila. Yebise oh yange sila kala depuis des années. Mais bato maboma. Yebise oh eboya yo. Yanga ku koloba te kala. Oui mutaliboma ne lo rasala e. Atunye so liboma no esila na osaloger. Abise au monit asimbi skondeska détergent boy. Désinfectant pardon. Asimbi yango boy. Abio monit. So yebi o na simbi nini azonga machingo na sima. Ese yo peno mona ngazoba. C'est le froxeleri l'autre. Ese o zuite moto. Tipo wana sala ite moko. Mutu aliboma kima. Isala na ngasomo. Oui. Mutu aliboma dokima na intie. Oui. Maman, ngandenge nazar boy nazokoka koloba te potentiel ezomatela kwa dollar eza na to fixe te nazoyeba te na kubandela wapi na kusukela wapi eloko oyo nga nakutani nangu d'autre part nazomona pe esali bien na makambo bakangeleli bamatanga peut-être pe eza mabe peut-être pe eza bien yanke moko alali na matanga bosani kote mwasi avwandaki tellement kuiche sie kotaki yanke wana za kuyiba lisusu kote mwasi na zaragite yanke banda kuluka na bashaperi mwasi za kumona na te abandi kuluka na bafrakat na bakafakat na babisika nyosu mwasi za kumona na te na lubaka nanga yangu ya Mungu bien kuti pona nini na sali ya kaka tangwe sari bongu yanke raisonner mwasi nanga kamisa kimesha jaune na luke nanu na bameshe tawo mususu na kumona ye yanke banda kuluka mwasi bembe mubimba aye kukuta na ko kumokupa kamisa ki message on tellement lala ki message ka za kumona na yanke bujaka koko wana nades lamuka tuzonga yoka koko ange yambula kwandiko nani kuzonga ne yari yebe kaka yanke nades lamuka tuzonga yanke tellement monoki mwasa za kulamuka te alubi atele mission na makasi po bakindi uyibi kukodisa legisi luboku boilekani tina mipenda koko abatu koko wana beleli luye balingi besa nani wana na bengi ku na ebite nani yango nani allo pesa nga mona yamba pesa yamba olobi chapare ozomona nga na RTG ozomona nga na RTG alingi nini un mètre téléphone papa olobi boni na sika na RTG olobi boni kasozo kangote faux kata un mètre na téléphone kata obikisa bi kata ye bengi yo po yo bengai yem to bengai kata yaya kaka ndenge yanke legisaki loboku lekai na mupenda koko abatu koko wana beleli luye belingi baselenga mabe yanke tellement zalaki na kuicha lobika mère excusez zwango ka lokola na ndoto koko wana boyangu izene ndoto tena moni luboku nuna mipende nanga foyoka yanke na sakuichi mero abilobela osimbisinga kuba kuisa pete Ogange la mopene ibemba yaya icrée dernière désordre na ibembe ndenge tuzulu babo ibembe wana bakukunda nguna cimetière mama yem ekizala tongosa 4 heures tupanzani tukei tukuzunga lubi mais mama nangai na makambo ya coronavirus oyo na lubaka nanga yango mama lifuni nini na sali nani susu kuna déranger biso akati bato babipi buti benga na bino tozana animation libre benga na bino to yamba bino merci beaucoup Petit Pereira. Oui, de retour sur ce plateau Lienza maramni boto lo babino mbalesiko balobi tozana animation libre olingo benga Lienza obenga na plus de 243 89 68 51 408. On a bien l'alliance d'animation libre na RTG awa. Maman vous avez RTG. Oui. Plus de 143 89 68 51 408. Tous en direct. Toyoki yo, to continue toujours toyoka toujours. Wana avec abilo innocent yo be ba pesa yo. Mukolo kokufa ba moto na coproduire na mama na ya kulukisa yo au produire na paradiso. On produire mo bisa sakana ngate. Innocent. Kasi sala ke bana ba ya kin bazali kunyongela yo ubumeli bango kop bagoyi na matolo nyoso ekweyi ekufi tandingo lobi otelemi na coin osali atelo côté na pete kaka yo pe ba pesa yo tala
ngai kutu na koma kaka sokolo bimobikisi tozolia te na Innocent Balume. Numéro de téléphone. Plus 243 81 31 69 276. Plus 243 81 31 69 276. Appel là. Yamba ena. Allô? Oui. Oui, allô. Akati bibipa bipa. C'est malaria. Benga biso ebele partout na plus de 243 89 68 51 408 plus 243 89 68 51 408 en direct Yilangai. Yamba. Numéro de téléphone. Allô? Oui, allô? Cacophonie ngapi babengi. Olanda biso na RTG. Azana kashine. Babi oza kashne, oche kashne. Allô? Merci beaucoup. Mbote. OK. Nazabi bokoyo. Tokati. Toza libre ya moto na appel. Yuka. Olobini. Obeki biso api kombono nani? Cash nezali to ngai naiki na cash tolo. Madame Bibiche, otangisaka na école nini madame? Yamba tente pesa numéro. Bachir sanan kuyamba bape. Allô? Oui, allô, papa, bonjour. Allô, na yomuko. Obengi wapi kombo wapi? Ofande sika nini? Mama naona kitata naona nani? Lianza nazo solo la keba. Oh. Nazo solo. E combien owele? Nazo solo. Mambo pesa kwa mona yamba. Yambelanga. En direct. Soko monyeza en direct katana. Azala 1 mètre. Eric Muyamuna. Obengi biso wapi? Kombo na yo. Combien d'années? Maman boto sika ni boto ma hôpital nini? Obengi biso pona nini? Siko Tintin. Merci. Azela. Tu me passes 1 mètre là. 1 mètre. Tu passes 1 mètre là. Abengi ngai umoni. Babengi yo. Bozela nanu. Tintin pesa numéro na. Merci ngape pona kubenga ngai ubengi na 089 95 23 201 089 95 23 001. Na kuyamba yo na appareil na ngai ya mukokuri oyo naza nangu awa puna mutu nyonso asipira angole bengi angula ngape yango tala diranjima yango tala bondi yo Saoudi t'affiche. Allô? Ouais, tout de bien, na mabor, hein? Bonjour, papa Nangai. Eduardo dos Santos. Ou bengi biso na mabor. Ah, bochana, c'est bozela. Mabor, pesa numéro, non, yo pepe sa numéro. Allô? Robini. Tala mutu ya bengi na mabor. Bor ya ndengi ninwa. Buluka ya pela. Na lembi, chumbo langi kupasa. Lianza. Allô? Boyo sa bafanda benga nusima po ba ndana ko ebisa bango ndenge nini ezokota debo benga sima merci papa Nangai papa lobi boye alobi nini ali boye ata to kosola awa to ba ko garder distance à 1 mètre merci papa en tout cas message na za cap ata la pena TV to zo sale la mbala moko. Allô? Mais tu m'oxonnes déjà. En tout cas, c'est bon. Boyamba bango ba tuna so ba benga bino après. Allô. Te bo benga après. Donc bo benga après mission pour Angola to katana Angola bazela na eno. Ndenge nyo. Bazela na. Bo benga Lianza Tintin Mobikisi après mission parce que c'est malaria. Donc photo seka nanu. To ça li bien. Et ça li vraiment bien makasi nde bozo benga l'axis vraiment bon. Et benga lio ibugo ya kupesa mundele wana coronavirus. Message mo ya opesa. Non c'est accepte tout ça besoin seka Mobikisi. Pour dès que bazo benga yo il faut seka. Nazo lobela batu mingi pour le confinement. Confinement ilingi kolobate. Bakisela bana na obaleki. Bosimba ba téléphone. Confinement lobi bongote. Soulever. Confinement lobi. Vanda nda kokobi mate. Maman Nintendo te. On a nazali koloba na lisese. Makambo Angelo wani kwezate.
wana ezali kaka lisese bana bazana bango na posa baleki te boprofite te na confinement bozwela bana na bino baleki mobikisi olobi nini mpo na papa na biso lobi na nkesa na ntongo ya lobi namoni bazoswana bana na ndako tili bana naliki te kosima ngai te oh mama alobi boye ngai ata na kosolola 1 mètre papa monongo lokola mama na ngai atie mobali mosusu amongo lokola mama na ngai ngaboya ye nzoka mama azosala malamu mpo ya kokima maladi bongo ngai naza koevite o ndenge nini kaka yo evite nga lianza ngai nde na koevite okineza ya biso tata na yo na batata na bino basengaki epa tata na ngai oyebi tata na ngai obondelaka ye osengaka ye alobi na ngai nzoko mpini azopinga ngai na monoko mboka baswanaka mpe boye tuza mutu na nzambelongwa kunanamilongwa kuna okopesa ngai kanda okosala telesina ezali mpe na likofi na ngai oyi mobikisi ya katieri talambi yango ya golveri vraiment azofinga moto omona ngwa wibi mama makambo mekat mobikisa kokanga kwa ayelongelo kwa nani mbinzo namonaki lokola tente na mbinzo tala omona moto kola Ferdinand Koli Ferdinand ya mobali oyo akumbaka mama na biso Belvi azoregarde disa tina patron na ye tele makambo abisi Belvi zala mosika na ngai Ferdinand Koli abi mosika na ngai Belvi tele makayako ozomona nga ata tata obota ngai inche na yo na famille na yo kuna papa o mama obota ngai loboko nakopesa loboko te vous avez raison ata tokosala bavantire mais na soka toyebaka ke tosensibilisaka bato basukola maboko na désinfectant merci moi liloba numéro pesi te yo téléphone kasi yembele yango yamba ndeni allô bonjour oui allô bonjour oui obengi biso wapi papa on est en direct na RTG ouais comme centre na Inga barrage OK maman couronné kosila kasi yo mibati la vanda na ndako oyoki oui Alexis numéro na yo kande ba ulubi nde ni korana OK ba o nyoso ba ni bazonga ba ko benga na plus 243 89 711 86 61 plus 243 86 pardon, plus 243 711 86 68. Oui, merci beaucoup. Boya Basima. Maman, je vais essayer de passer au mot. Alingi mabundi na. Des retours sur ce plateau Tozongi. Tozongi. Pas moyen ouais toi maman. Biche, ujibimpa. Ya, ujibimpa. Wibiri kama mujibimpa oyo baluba bampe baluba bakuyemba debu congolais na chiluba. OK. Na kamwe kuma swafiti ke baluba bampe bakende kuyimba debu congolais na chiluba. Yuka ndenge baluba baoyembela debu congolais. Debu mwa lubimpa ini mwa lunai wetwa bomu kanje mwa lubi. Eyo mwa lubimpa wetwa bo Emwalo naye wetwa mama na yibisi yo baluba nazu yibisi tala yango atana manianga pe bayemba yango banianga pe bayemba debu congolais na kimanianga yoka na manianga aya debu congolais ini pareson ini dale fore pour l'indépendance ou pebrada vale la peine nous bâtirons un bon pays toujours plus beau oyo manianga oyo beli ayayako odezeye ayayako nous bâtirons où serait Zaïrois dans la paix retrouvée, peuple ni, nous sommes Zaïrois. En avant, fier peuple d'unité. Kabili Okombo Yangamboka. Oh, boni boyiko, boni Yangamboka.
mobikisi bankali zo yango nyonso ngai natikalisa kombo likolo na yo ata tokosaba apesi ngai ngengelingeli ata tokosama seki eme ezangaka te yango wana likambo detergent na eloko anga asimi mesa nazopakola su desinfecté susu riki bakula ingénieur pesa ngai mpe richard ya congo désinfecté Jesse Kumbu héritier watanabe Imad Kojok paradis secret de Londres c'est désinfecté Maman Diane yo pe kosbosana te esala boye boss kiko kikonda mbuta umuni kapi mubenga Tshisekedi désinfecté sala boye papa social maître Bondo fuboy shimabila na bingwinya Michael Jackson. Michael Jackson yaminkanu njaki ngana benga gae kombo wana pona yebi mboka ya Michael banda awa ti isika kuma na iputu akufa akikas yu hivi luko buma ye elogwe buma Michael Jackson kombo na ye izana anglais mais soko yukia una lingala ukubando kubengeli suste Michael Jackson na lingala za minkanu njaki ba mindele babanaki kokoka kubenga ye mese minkanu njaki te yango mona kote ya minkanu bakomisa yango Michael kote ya njaki yango bakomisa Jackson balu baka ye mutu Michael Jackson akufa na cirrhose de foie lukuta Michael na mibomaka ye muko ngai na hivi ilogu oibuma Michael peuple congolais tika kiteti mbuka niyo suzulanda nga tika kiteti ngana zale wana na mona ti Michael na kuta na nkunda elogu nini eboma Michael mama na biso izaba choreography na ye bikanga kanga Michael na zale kumona za kubina daga wala Michael kumona za kubina abini na ipe na bien Michael kumona bini na ipe na bien abini na ipe daga wala Michael za kubina pena bien kumona kaka yeye musoke bwaki luko akangi tala aza coronavirus abandi sagana na abandi kufina tala aweza ya mtabate oyo tukumandaka na babare abandi kusagana tala sagana na zolo miyo yibiga me awa te maitana bandi kufina so yira yemo kwa gangi na malembe kaka Luka tumba na poto nane wangu ndi masela ko tumba wakita na bushani veme zeskize ata na Kongo nde balubaka tuzana bakombwa mabelu kuta na Kongo tuleki ba mindere na bakombu kitoko zwandeti na ba musicien uyuka ba musicien na biso Weranson Fabregas Binafire mais ukuyuka na munderi kumo musicien na anglais tangu uyuka una lingalo baye zwa Lili One na lingari lingulu baminu moko Lili One ye wana Lili One oji joueur mususu azubeta bale pa munderi ba pesa ikombwa kaka kaka po benge bien na lingalo fuzala notre président Pacta Mobutu uyuka bena nene ezana komwa musicien moko na pesi ya nkaka devoir yo mukende kulubangu na sa mutema na yo la fouine baby wana soki na lubia una lingala ba para ibere bazana bandako bakubayenga nazali mukolo na sosoli naza mukolo na sosoli makambo yazali koloba yango ezali masese yango esengeli na bino pe bososolango kaka na masese kasi ngai nazali konyonga natina ba musiciens congolais na ba comédiens congolais ebele ndambo ba politicien pe na kati bango nyonso bazali bakidi afuka na bombite na longoli mutute Jesse ata Weranson Koffi Olomide Kidi Afuka Héritier Watanabe Kidi Afuka Fally Ipupa Kidi Afuka Regola Kidi Afuka Kidi Afuka Kidi Afuka Robinho Kidi Afuka Binafile Kidi Afuka Ibrator Kidi Afuka na zibe pia na papa Seri Motuka Kidi Afuka na Mabiango awa Kidi Afuka Koffi Olomide Kidi Afuka Jibe pia na Kidi Afuka Weranson Kidi Afuka Fally Ipupa Kidi Afuka yango kuto yemba kinzembo Kidi Afuka Regola Kidi Afuka Robino Mundibu
Kidi Anfuka, Naïna ba comédien. Fisto Saïsaï, Kidi Anfuka. Modero, Kidi Anfuka. Kidi Anfuka. Elombe, Kidi Anfuka. Kidi Anfuka. Kidi Anfuka. Kidi Anfuka. Kidi Anfuka. Bambie Tito. Lianza pe Kidi Anfuka. Nakangio Esobe. Esobe Kidi Anfuka. Obigisi. Mubigisi. Yo mugisi. Ye mugupe. Ngai naza Kidi Anfuka. Yo futa niongo. Bango nyafuka za Kidi Anfuka. Boye ba solo. Ba musicien na ba comédien oyo natangi kombo bazar ba Kidi Anfuka. Kende na victoire. Okomona ba photo na bango batika bakenda kozwa tetili. Namoni na ba politicien minene kopesa na mbote na kotanga kutu kombo te. Soki kozwa ba photo na bino. Eza ba photo bakanaka bango na ba photographe Kidi Anfuka te Kidi Anfuka na photo netika ke pa ba photographe babera kenani ya mberi ne jibe motu pamba papa chéri eza lokola ndenge nazoya nazomona koko moko ya koko ya mukolo koko ya mobali ya 83 ans ya mobali na mwana moko boya mikei déjà baba so na nzela c'est le froctionné ali moninga atuni moninga abi yebisa ngai mpc egala combien moninga sabite egala 5 koko wana vandi azotala bango egala 5 moninga bite egala 5 te egala 5 koko wana baotala na musika vana obele ko bango te egala 5 te egala 2 egala 3 te koko wana monite bana ba tiba kosima na nzoto koko wana ye abi ozo ni sepo anini mpc egala 5 ozoboya ngo pona nini lipo ata biloko na mboko mataka lipo to baka safara loko 200 te biloko na zengi mpc mate ko lelo 5 yango wana surtout makambo ya classe uzana lezo sakanga te koko wana kwani yezo lo babongo pona nini mais alobit mpc ezaye yebi mutasala mpc yonyo suka tata na nyoso tata na ngai uzana valere bongo boni Mobikisi. tata na ngai déjà singa batata na bino nani batata na bino basinga tata na ngai tala aux inventaires biso ngana remarqué surtout makambo ya classe mwana moku professeur en tout cas tangu zopesa cours soki classe ezongi yeba ndenge nini ya upesela prof ya kumi na ye pena na tableau géographie azwi titre atie les déserts apesi bana définition ya désert. Le désert, c'est là où qui se construirait rien. Donc, désert, eza ici ka o ibota ke loko te. Allez, mais c'est tomboki. Tout le monde, donnez-moi un exemple. Mona liboso tali kaye na ebanda mona unanu ibota ndunda te. Atama tembre nanu ibota ta pesika ke exemple. Oh le kaye. Yoga monsieur, oui, un kaye c'est un désert. Mona mi bala tombori, moi monsieur. Atari boya tari tableau lubi c'est tableau. Yoga monsieur, oui, un tableau aussi c'est un désert. Mais c'est longo di chapeau ye mugu boye tika na ribandi mwana taria mais c'est rubagi désert za isiki butage logo te mais yepe bana to mona ina mtu anano botata sukite mwana tombula musapite atomboli mais c'est kanisi lukula mwana za kupese exemple nini tangara mwana tomoni musapi fuku yuka mwana mais professeur toi-même aussi la tête est formée d'un désert. Mwana wana babengana kiye na mina yibite kundenda kangiba classe osoga usuka. En fait, tant que yana lianza, qui a bien, to moni type mobo ya boga. Ya mobile. Atonda vi maman basui. Le wa ya pegi perera. On est longine roto azali le wa fiesta mbo. Qui a bien? Atele minare, aozi la transport. Moi directeur nanga faut boire ke bien. Ya pedi perera. Mobile mande fo pembe. Ya kati. Ba pesa qui se passe fiesta mbo. Ata ba ko sika kuna boko mbo na 1 mètre. Fiesta. Confesse na motote, merci pedi perera 1 mètre. Okana na pena chou Fiesta? Ah solo fiesta. Type wana boga le wa fiesta mbo. Atele maboye. Charisme wana beloti. Taba to wa fiesta boy bato ba kitoko boy baloba papa mbate. Che carrière na yo kapena telemi. Alo beloti. Qui a bien? Type moko boya ki pembe na ye wana anda luka place bazo abisa kingasani. Aye na sima na ye. Eve. Ake no. Ake anasoki ake anapofa anaswa anabisi ake no anakoma ake akingasani ake tipa na miso bima ya pona miso comme rouge pas tout adresse ake anapofa anaswa ake mubala umobeta maboko anabisa kingasani Ipesangai na mwele na samukili
Tipo on a bêté Karalo Baneloti. On a fait un mot de la fin, il y a un numéro de télé. Ok, a bêté Karalo Beloti. Qui a bien? J'ai l'on a couragé qu'il était bandé la deuxième fois. Heve, anapo ha, anazo ha, egeno, anabisa kingasani, egeno, anakote le mawai. Tipo on a Karalo Beloti. Maman moi télé même wana. Elle dit papa katsa nanga mwana kuno mona place bazo abisa kingasani. Jeune wana kaiti akei. Maman na tikali na jeune wana boga le roi fiesta. Elle dit papa muninga peno tuno soko bazo abisa kingasani hotel mwa po bete karapoani. Tipo ana charisme zagi na wa télé natali maman na. Elle dit maman. Oh. Ake no. Ake anasoki anga. C'est malaria. Ena lobaka. Eye. Anga ko lobaki. Egeno. Ena donkey. Jesse Kumbo. Plus 243 89 711 86 68. Plus 243 89 711 86 68. Kabila numéro nous. Na pesuang. Merci. OK. Soy bobengi boko zwanga. Ok, K12, non, on a bassi, on a en direct, babito ya masuba pelte. Maître Lele, donc yo ebigo. Merci beaucoup Nasuka. Mobik ici. Un mot. Na koyembela batu nyonso bavandi na bandako. Amen. Oyo ezali nzembo nayimbaka yango po ekitisa kimia na mokili ya tata. Da pace nomine iniebus nostri. Oh Seigneur. Dona la pace, Signore. Oh, la pace, Signore. Oh Seigneur. Ne nostri giorni. La pace, Signore. Oh Silo. Dona la pace, oh Signore. Se mai potrà ci coronavirus na mukoi. Epima. Signore. Epima. La pace, Signore. La pace, Signore. Dona. Bongo. Wanelingi kola kisa kimia tata. Ekota. Pe kitana banda kuna bino esika bozali na confinement. Bobungisa kondima te. Bo perdre espoir te. Kasi tata alobi na ebisa bino kaka. Komi batela eleki nyonso. Merci. Komi batela esali nini? Merci. Komi eleki nyonso. Eleki nyonso. Mobigis. Kokende kotala mama te. Kokende kotala tata te. Soki bobalana te. Soki bobalana. Bozala na ndaku. Bana, boba kisela bango pe baleki te. Wana ezali na masisi, bo profiter na confinement te. Oui, merci Mobik ici. Na pesa yanga ya chumbo. Zela o pesa ya chumbo. Pesa kaka pesa. Numéro nanga yango yo. Plus 243 81 31 69 276. Bongo na bandeli lisusu. Plus 243. Sakola papa. Apemi. Apemi. 81. Apemi. Nathalie Lissous. 31. Napemi. 69. Napemi. Tala yasuka yango na lobby. 276. Merci beaucoup. Nasuka ezali 276. Plus 243. 81. 31. 69. 276. 5e race A12. Bengangaï. Yebisape Justine Chala. Yé Benganga ina chumbo. C'est là Mobik ici. Tu aimes bien. Moi mon père. Tu veux pas ça mbote. Nasala likabo kubsala pona ye. Sala. Kokoma munene. Amen. Conditions alimoko. Amen. Kokende na pharmacie ya kwena yo. Obeti kaka koko. Otuni chafweza. Soki va pesu yango lekende. Yo kovimba lokola musao. musao. Ata ukepa mama mimi kumbu. Okovimba lokola musao. Mais ya solo za Mobik ici. Santé o yaka na wana mokili. Yango po zonga nango. Songa pelo na zonga la santé o. Te bakomanki respect na baleki. Merci beaucoup papa c'est que boni. Ah kimia maman na. Message ni eli biso na tongo lelo. Merci beaucoup vraiment déjà to landi bandeko ndenge ba pesi biso message ya sensibilisation. La sensibilisation à coronavirus toujours 1 mètre. Ngape ndeko na bino président sekeseke équipe nationale. Ndeko sa ba fan na biso nyonso. Que corona eza koboma. Alors, bon, ça vraiment ne kenge toujours 1 mètre cachiné ezanga te
désinfecter peut toujours kosomango ndenge biso nyonso tout toza nango. C'est le qui Alors, mais qu'on présenter vraiment esquisse penza te mais te présenter la esquisse par rapport à la rediffusion il y a 3e épisode les gens pendant beaucoup de semaines. Bolimbisa. C'est à cause il y a technique. Il y a coronavirus. C'est fou parce que biso nyonso tout peut au retourner. Mais lokola déjà Nabokasi ya notre réalisateur Pedi Pereira abisinga oh mais on dirait épisode mo boetika là na montage donc lelo to ko ebisa ba fan na biso tout que bolanda 4e épisode lelo à 18h10 na RTGA donc équipe nationale toza toujours en forme et surtout toza komi batela pour que nzambe pe abatela na ba union so balandi yo vraiment batunio surtout oyo balingi ba contacter ngai ainsi que na groupe na biso équipe nationale au bengi biso na plus 243 plus 243 90 32 779 donc vraiment la bandeli pour mon qui c'est 5 to bandela sous bis encore plus 243 90 32 779 Togo bengate voilà bon ya manga mo et puis déjà vous va demander au benga mémoire ya mbezate donc vraiment beau benga bozo ba communiquer nyonso quant à moi nazo remercier notre batu nyonso o ba soutenanga de près ou de loin na bande na mon père spirituel prophète Esaïe Chibangu l'homme de Dieu amen le mot na bosanité batutu afanima lubino nyonso ainsi que batutu ya famille na ngada talaka bacteur nyonso tu na ninga bino ya to de loin Lianza ngai atana kosala ba je atana koseka mais nga nazo kata mais obinité yango wana problème de yango wana bat ba olobo Lianza ngai na lingi nde oyo wana esika nzimbu das o chinga na kisi mikulu panzana lisembe Lisemba tata kolongola mvula moko na bakino nyonso bakobakisa epa na yo omoni soki lelo oyo te toresite makambo tozoloba awa kembe kozonga epa nane epa tata mobikisi tata na ngai abetaka yango tolo tata na ngai ata toyokosala baje na ndako toyokoseka toyokotambola me na suka ndenge baventure te toyeba korespecte mibeko ndenge leta atindi togarde 1 mètre tolata kashine tosoka maboko na désinfectant natambanga liango 1 mètre na fufu na yo mama telemi kuna yo okoli yango 1 mètre ato totambola mbote na moto nyonso te olingi okosola otie boyi na moloku lokola moto kanga moto kati ya yo moko omikangi yo moko babengi yango na lingala moloku na français coude soki esili wana nsima oke esika yo moko moto azala te okoti na ndako na yo ofungoli porte na yo esisi ngai nazosala sika ofungoli trelingi na yo mama na ngai masoko baye mabe ekoti rabisimu ekumi boyi okoti na kati ya chambre na yo yo moko moto aza te olongoli nini treling olongoli ilamba likolo après otika na polo nini olongoli mwana polo za te olongoli te ya elefuni nini olongoli polo c'est nini otie pembeni bien otika na sengle osala nini olongoli sengle otie pembeni aussi désinfectant opakoli yango tina masasamba pakoli yango penda boye te pakoli yango ojusko mopanga alwani kokata yo moko zoyema na ndako yo moko na ndako na moto azala te ata moi mwasi nafandi ozobana ye boye na kati molimo à distance molimo coronavirus pima na Congo obutu wapi tata nalongoli mvula mitano epa musau bakisela ngoli yaza yoyembelinga katakata Ferdinand edunza akati balobi ata papa na biso onona le plus mabilu kata molimo ba contact inutile kata bambote inutile
Toi, quand tu as un mot inutile. Honorable. Pour cela, moto honorable, il faut pas ça émettre. Oui, papa, comment on a commandé Nilianza? Comment on Mobi qui sous moi bilou. Ah! Naza Kabongo. Naza Ndoya Bedachou. Naza Ndoya Eric Mandala. Naza Ndoya honorable plus moi bilou. Na Bedachou, les sous. Yo bingate hein. Oh, Bedachou. Yo za mwindu ya za pembe. Bongo pona koma pembe lokola Bedachou seyinga nini. Eh, l'autre. Naza zo pambangala kokoma na ngai. Ouais, nous avons raison. Honorable la biso papa nanga tozana posa na yo. Qui a bien? 1 mètre de distance. Ola lokola ngana tete. Qui m'a musika? Ngana tete. Oui, non, merci c'est qu'il y a beaucoup. bino plateau botika kukongo. Pour Alianza. Yo faut ya awa. Olobi yangué. faut ya Kama awa, kola on ko présenter conclure Pour émission. nous Alianza. Oui. Pour nous Vas-y. Alianza. Na pesi numéro na zali. Oui, pas ça numéro. Plus Oui. 243 Plus. 243 89 68 51 408 plus 243 Oui. 89 68 51 408 soko lingi okusolanga lianza oya na couple lianza numéro eza yango wana Ok. benga okota parce que mpona zo recruter Merci, na pesi Nakola. bambote nanga moke Tintin. mwa bambote nanga na bato babala Moi biso deux personnes. na Mpona pesi otikela Ngana bino zanga plateau te. ngana Ngana okela. zanga te na bamboti. Ah? Ngana zanga te. Bokobwaka nga bino nyonso. napesi mbote nanga epai ya mobikisi napesi mbote nanga epai ya bacomédien tu ya mayo baya mode bafiston saisai baprésident sobe bambote ebele Le roi Napesi Ziri. mbote epai ya Président Sobe. Richard Akongo Papa fils Vide de loin. bourgeois maître le standard rigen bakula ingénieur motema mama beya sans oublier Oui, bele c'est bon, lisana Lianza. Petit sans Moi, oublier numéro Koudé Bidaka Tintin, abosano jamais vous numéro pouvez de demander téléphone. Bayenyonso oyo bobengi ngai na yambi te Putain. bobenga soki émission esili Oui. bobenga ngai Yango wana obengi mpe ngai bobenga. na 089 95 23 001 089 95 23 001. Merci mingi na président Ige Rodman, merci mingi na boss Kiko Kikonda Mbuta, Merci. merci lisusu na bana Merci makala Bayobi. bumbu, merci na mokonzi Mao Chechu, merci na honorable Ados Ndombasi. Merci. Honorable Ados Bien, Ndombasi. Merci beaucoup. Nous Et sommes ça, arrivés merci, à la Martino fin de Foudé notre Jésus. émission. Merci à Pedi Pereira qui a chapeauté il était à la réalisation. Merci aussi Allez, à papa, Younis Chimba, pardon. Djibril le maestro, Nzamba va caméraman. Merci à toi. Je vous retrouve à la Merci. prochaine. À la prochaine. Merci, très bien. Merci beaucoup. Jessie Kumbu, Mama Mimi Et Kumbu. l'émission nangana lingaka buzu. Boni boy Nakobengana bino. mon Christ. Nakobeta. Eh. Yukila pe bana mawa. Eh, bomoni nga musao. Aux yo moi. émissions na ngai. Pedi Pereira. Ah. Talanga awa. Nazoloba na bino nyonso. Émission eza ya ngai ya mutu te boyoki. To yuki kasi. Kisi. Nini? Pesanga te liloba moko. Tika Napesa osala nango nini? Epikisa bomoi na ngai. Yo lingi nini? Liloba moko kaka. Loba. Nakomba makangu no napesi yo liloba. Bon, bana lemba nyonso boolanda bobenga ingénieur David napesi bino bambote ingénieur David Tiasa na grâce ya mobikisi nde nabwaki yo. Merci beaucoup. Merci. Soki ezalaki na grâce na nga te do, olingaki oyoka kombo na yo te. Amen. Yango wana émission ezali yanga. Bino bozosala nini? Bokinde. Tukende te soki yo Ngana ubinike. kita. Tetala. Omoni yango nini? Yes we. Kabila na Félix, passation. Ngana boyi. Yo boyi passation. Ngana boyi nanga. Eh, yuze mobikisi ya Saddam Hussein. Eza pona ba politicien. Yo soki uzalaki mobikisi. Merci. Napesi mbote na ngai. Na papi Mubenga Tshisekedi. Na bosanité Imad Kojok. Paradis secret de Londres. Bengangai. Na plus 243 81 31 69 276. Bongo na tikili pe ba yuma Nalubi ba. mobikisi. Napesi mbote na président Ige Rodman oyo aza ulanda biso. Uri uluba? Émission ezali bongo kanisi. Sale mission. Merci à Fiestambou, merci à Pedi Pereira, merci à Maman Christelle Mwabilou, merci à toi Chief Edo, na kuna na nini kuna sikani ni kuna na biro, na pesi mbote na bando bana na ngai. Batamasina, Kingabua, Barumbu, Bonini Bokote, Banjaka Njaka, Isoko Pule, Isamba, Isisamba, Apana Lwende. Kata kata baoba, oh molimo ya corona, kata kata baoba. Lianza, nakomi nanga kovanda na RTGA. Nakona ngala kozonga na nga. Ngala tika na nga RTG. Oh, Chief Edo akati, kata kata, bao bao bao.
fiesta mbwa kati kata kata bao oh pedi rakata